Les lions de la presse, les lions de la presse, misala na bino eza koyokana. Elingi oloba ke ntango bato bavandi na ndako baza na besoin ya baza na besoin ya liyebi lokole elela ke bato bacomprendre ke likambo ezoleka na Paris, likambo ezoleka na Congo Kinshasa, Gabon, Côte d'Ivoire, Brazzaville, Angola, ezoleka wapi? Mpo noyoka yango rassemblement les lions de la presse, yoka bango, okolanda biso soki ezala musique chrétien. Nzambe apambola. Lion de la presse. Voilà, minute oyo nde bango. Na minute oyo eza bango. Tanga ngai eza deux minutes na contrôle. Rien à dire. Mais toujours ensemble, les lions de la presse, Nzambe asunga boke toujours liboso, toujours avancement. Merci beaucoup na bandeko oyo tu bomosana kolanda biso sur le lion de la presse. Balobi le lion de la presse eza kaka moko na monde entier, mokili mobimba. Botikala jamais kozwa le lion de la presse. Tant bomona le lion de la presse directement, toomona je te salue na mosika, mon président Edino Manja, veut dire ye nde moto azosala le lion de la presse ezala oyo aboyi, veut dire asala mokili na ye. En tout cas naza nga moko te, naza na moko na biso oyo abengami Kinal Maleko. En tout cas boyebi nde bovandi na bandako, boyebi Kinal aza nani. En tout cas nayambi awa na plateau na biso ya le lion de la presse, tomekana kosala analyse sur le kuluna, ndenge nini tomoni na mboka na biso bameki kozwa initiation moko ya bien ya kolongola bakuluna na kati ya ville ya Kinshasa mpo bamema bango na province. Lelo tokomeka kobeta mwa lisolo yango, toyeba est-ce que l'État na biso asali bien ou bien asali mabe. Comme si nazanga moko te, tozanga Kinal, bomeka vraiment koyoka biso très bien. Bonsoir Kinal Maleko. Bonsoir Lumière Esengo. Ndenge nini? Ouais, pepele, pepele. Donc, ndenge toba par la grâce de Dieu. Mais ça va quoi. Moi tranquille. C'est bon. Merci, boyoki Kinal alobi par la grâce de Dieu. Aza tranquille. Po towumela te, tobanda mbala moko sujet. Bino moko boyebi na ba réseaux sociaux, biso tout tozomona comment mboka na biso Congo Kinshasa RDC eloko ya makasi bamekaki kozwa initiation ya par rapport ya ba désordre oyo eza na ville na biso ya capitale. Bandeko na biso, ba mama na biso, baleki na biso, ba masa na biso baza lisusu bien te, bakomi na insécurité. Ya par rapport ya quoi? Ya par rapport tozomona koluna, kobotola bato ba biloko, koleve bato na banzela, ba viol, tout ça wana ezowuta wapi? Toyebi te Kinal ezowuta wapi? Ya par rapport ya situation ndenge eza na mboka, ou bien eza kaka ndenge monde yango ezotambola, ba mipepa yango ezoya na ba gauche droite, nde yango nde moto esala bongo. Ouais, Lumière, on a vu que non, ça c'est un débat. Un débat de ça, en fait, les lions de la presse. Et dit, moi, je, donc, il y a débat. Donc, on est là. C'est pas dire que on a des questions, on a répondu à mais il y a débat. Tout sur la peau, mais oui, on a le moi, ce qu'on m'appelle, on m'a dit, on a la vérité. Ce qu'on a, et c'est ce qu'on dit, on a des questions, on a répondu à non. Et là, moi, c'est mon dit. C'est là, moi, c'est mon dit. Ouais, moi, c'est mon dit. Non, moi, c'est mon dit. Parce que ça, non, c'est un débat. C'est un débat. Donc, débat, tout ça là, tout à l'heure, on est dans l'hôtel, mais non, oui, oui, toi, voilà. Donc, tout à l'heure, ma caméra, là, na Congo. Et ça, Cameroun, t'es. C'est na Congo. Donc, tout le monde, ma caméra, est na Congo, tout le monde, bah, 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 vous voyez, tout le monde, là, papa, ils ont eu pas si oyo, ils ont la moka. Pas si la makasi na kasa Congo. Pour la couleur comme à tous, ça veut dire que non, pas si j'arrive, mais ça les attire. Bakuna, bakuna, bon, oh, bon, bon, bah, les autres Congolais, bah, bah, Camerounais, t'es. Bah, bah, Ivoirien, t'es. Bah, vous allez, bah, Angolais, t'es. Pour ça, la couleur Congo, c'est rien que nous, les Congolais. Alors, pour la couleur comme à Bongo, bah, c'est pas Congolais, qu'on a biso. Donc, pas si j'arrive, mais ça les a été. Bah, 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 comme ça sortir, t'es. C'est ça, bah, moi, je vais pas au Kenya. Bah, que les bouillons, bah, que les bouillons, t'as pas, il faut mettre système de couleur, na butu, ba butu, ba ba sac. Baboti bato bon et puis voir même na Limete oyo toyebaka quartier industriel oyo toyebaki tokomona kino à l'époque tomona kitogol na Limete esala baboudin tomona ezali na bacafé mais lelo soki na kota kota Limete ekoma quartier moko ya bazokoenleve nango bato. C'est pourquoi lumière esengo c'est parce que bajeune wana mosala eza te. Bato bazosala na kitokolo. Kitokolo ekufa. Bezili nyonso ya kafe ezalaki na, na limete wana, bezili ya bakafe oyo nga nayebaki kuna. Bezili ya bafuta. Bafuta ya ba oyo esala ba mèche. Si, si. Na, plein. Mais soki ba mosala eza te, ndenge nini nde kuluna ekoma ekobakisama plus na Mais sikoyo soki nalingi na comprendre yo kina oza vraiment na nzela. Mais nyonso wana yango nde moto e créer kuluna. Sikoyo ndenge lelo mboka na biso bazwi initiation vraiment ya kolongola bandeko na biso batinda bango batinda bango nano wapi d'avance bake yango na côté baluba côté Lubumbashi plus loin Lubumbashi bon nde batindi bango na mboka na baluba ndenge olobi na Lubumbashi sikoyo sujet na nga place na nga eza nini place wana biso tu toyebi mboka ndenge marchaka toyebi bakonzi na biso ndenge bazali sikoyo nde bake wana est ce que bakozwa bango vraiment en charge à 100% ndenge toyebi ke baluba ke formation après formation wana bakosala bilanga tout ça tout ça est ce que formation wana ekokota bango vraiment 100% éducation oyo bango bazwi bango mpo bamema bango kuna est ce que ekovanda bango lelo soki bake kuna ba se retrouver dans le néant ba se retrouver eloko oyo bakende kosala eza te ntango bakozongela biso na mboka eloko nini ekoma na kati ya capital mpo biso mo toyebi bana wana avant bakanga bango baza sans pitié baza kutu morda plus que bambila plus que basoda parce que soda soki okimi na maboko ya soda selon biso selon yo omoni koza sécurisé mais ntango okomi na maboko ya bakuluna yo mo omoni mpenza ke vie na nga ekomi na merde. Sikoyo na nyonso wana ndenge bamama mpe baolela bana na bango bakei bayebi te est ce que nde bake wana bakozala kaka vie? Point d'interrogation. Est ce que l'état na biso ndenge azwi bango mpena amemi bango ntango bakozonga bamosusu bakozala badocteur, bamosusu bakozala baingénieur, bamosusu bakozala banani bien nde bake bakozonga kaka na idéologie ya bakuluna, bakozonga kaka na même sujet yango omoni tomeka nanu kopanza sekela ye nayebi te kinali yo oza wana olobaka bien bandeko mpe baotala biso oyo amoni ke akoki kopartage na sujet na biso. En tout cas numéro eza wana président na biso edino akomeka kobalanse numéro wana ndenge ezalaka kaka mpo na yo kinali makambo nyonso sikoyo. Ouais, en tout cas, nazomona, en tout cas, merci mingi Lumière Esengo. Namona Blaise Tsaka, l'artiste timide, aza na depuis Etienne, alonda biso, parce que toza en direct mais na kati ya YouTube. Omoni tant tozobenga tozobenga affaire ya kuluna timona likanisi wana oyo bakonzi ya mboka bazwa ke bakuluna parce que omoni makanisi oyo ebandi lelo te. Lumière Esengo bakangi bakuluna tuo batie bango na bakasho bazobimaka kaka so babimi bazongi su na kuluna na bango babimi bazongi su na kuluna na bango. Alors gouvernement ezwi likanisi bazokotinue eloko ezoleka ti bato tolo bazosu tokangi bango babimi tokangi na kati balingi bango tosala nini? Gouvernement il faut etravailler pour le gouvernement to gouvernement te no na bakongo babelanga makasi yango liboso babi balia basali bato oyo balingi bato kuna te totiki wana bakongo parce que basali nini basala belanga parce que baloue peuple congolais po bazo kobenga na mboka baza digne te ya kozala na kati ya capitale. Donc il faut bakezwa formation formation na bakende wapi parce que na kati ya Congo na kati ya Kinshasa bakompani te bakompani eza te bazonga wapi bakesa bilanga. Et puis faut dire bango agriculture oyo tomonaka bilanga na Congo eza biloko kosaka nango te. Biso tomonaka yo moto aza bilanga na Congo ozomona motu pa lelo kuna papa mosaka bilanga lumière na poto awa so toyebi na babanke oyo esimbi babanke nabubi ya babanke na kati ya poto wana France awa ezali crédit agricole. Crédit agricole wana euti moni. C'est agriculture. Ozomona, donc ewuti na agriculture. Donc cela veut dire quoi? Donc bilanga, ozomona bilanga oyo bakesa bilanga, biso biso na poto, mais na Kenya, mais na poto c'est très très important, parce que bakende wapi? Il y a trop de problèmes, trop de banini. Bakende basala bilanga, eza mabe te. Bazwi bango tellement kobomeleki kobevengi gouvernement azwi sikoyo idée, likanisi olie baboma, olie basasa, olie bakanga, balembi, totinda bango basala bilanga mpo baapprendre quelque chose na mitu na bango. Mais nga naboyi te, kina place wana okoki kozala no na raison. Okoki te kozala na raison. Okoki kozala na raison. Oza na raison. Te, pourquoi olobi okoki kozala na raison? Parce que omoni génération oyo bango baozwa, bango nde moto baozala génération moko peut-être lobi ya lobi wana baozala. Est ce que oyebi bakuluna wana, bamisusu baza baingénieur, bamisusu baza balicencié, bamisusu bavida mpena batiki na bango ndenge ezalaka kaka, mosala eza te. Nga mpo na nga, oyo eza juste analyste osala, nga mpo na nga, selon nga, lumière esengo, l'État avant azwa initiation wana nano ya kotinda bango libanda ya capital, fallait nano abongisa nano capital. Pourquoi kobongisa capital? Olobi yango bien wa. So toki tozonga mwa nsima, misala eza te. Eza te. Basociété tout oyo biso toyebaki ezalaka na Limete nyonso ekufa. Société moko oyo totikala nango eza, totikala soki na bosani te, eza deux ou bien trois société. Oza fonctionner. Wana oyo nayebi. Oyo nga nayebi na sikaka. Masafuko oyo, voilà. Oyo nga nayebi. Masanga balma balma Bracongo na balma masanga. Wana eza société no mboka neti mboka Kinshasa, tokobenga yango RDC, richesse eza tout, babiloko tout eza. Ozala na deux société wana te oyo otangi, société ya Bralima ya masanga na société oyo Bralima iliba toke na masafu savon obabenda te savon. Onatra wapi? Onatra. Onatra Air Zaïre, Air Congo, oyo comme Air Zaïre à l'époque oyo baexplose baavion oyo koma elelo Air Congo, ekufa kala. Bato ba impayé, omona ya moto impayé, ozaka impayé. Sikoyo nyonso wana, nga mpo na nga, lumière, nyonso wana avant tozwa initiation oyo bakonzi na biso bazwi, respect vraiment, en tout cas félicitation na initiation bozwi. Selon nga, avant bozwa initiation wana, fallait kobanda nano kozongisa nano babiloko oyo ekufa, mpo eloko esala bajeune bakóma ndenge bakokóma bongo eza manquement ya mosala. Baza na mosala te. Kinal wana vraiment faut ndimelanga, Kongo eloko moko te eza kuna à part masanga oyo etikala kuna, à part masanga mwa mokie, école na école yango mpe oyo eza wana, sort nango en tout cas valeur eza te. Bana baotangaka, ntango baosisa baétude na bango, mosala malongwa eza te. Soki lelo bazongiseli biso Onatra, ekozwa déjà beaucoup de personnes, elongola déjà mwa chômage mwa moke. Bazwi Onatra, bazwi SNEL kaka moko oyo oyo ya biso ya mboka, courant bazwi SNEL, bazwi Regideso, basociété oyo minene oyo ekoki kotombola mboka, ekoki kotia peut-être population, bajeune oyo toyoloba wana baosala badésordre bazala na kimia. Basociété wana trois oyo wana, ntango misusu oyo nayebi te, bameki no kolamusa basociété wana, peut-être ekosala changement final. Toza na libanda mboka lelo oyo, ovivre ya kitoko na poto parce que tu travailles, obimi na ntongo, ozomi na pokwa, fin du mois oyebi ke okota mwa moke. Mais ntango ozotravaille te, kinal, oza parent, oza na bana, oza na mwasi, oza na ndako, il faut bana batanga, il faut balia, il faut bazala bien. Sikoyo yo papa oza na mbongo ti ovandi wana na ntongo, olamuki, bosala ekiri moko oyo bayaya. En tout cas naofinga bino deja, juste kaka po tomeka kolongola esprit wana. Bayaya 2 3 4 bakangami na kwe moko, soki diamba diamba, cigarette ya gene, tout ça, bameki kobeta mwa sujet moko soir ekoki, bakenda bapeti momi bachéri, ndenge ezalaka kaka ntano nyonso eleka bango kaka boye. Mais soki ntango bovanda boye, bakosala eza te. Na poko bakosala nini? Basala ekiri ekiwata, bakosala pose bino aleka te, caméra babotoli kinani ndenge olati na propre boye, chapeau elongwe, basket elongwe, tout ça na elongwe. Nyonso wana so tolobi tolanda eza mpona ekonomi ya mboka. Ekonomi ya mboka na biso, en tout cas bomeka na kosala effort, bakonzi. Nayebi ke c'est pas facile po lelo kongwana ebonga na 2 ans, 3 ans te, mais tosala quand même effort ya komeka nanu kolamusa nanu génération wana, po génération wana eza base ya lelo. Toko néglige bango wana. Pardon, parce que ovanda botie olobaka lokola ozoprêter serment ke non, biso nde toyokaka yo. Non, donc eza eloko, eza débat, toza na débat na kati ya plateau. Donc débat, cela veut dire yo lobi, nga mpe nalobi. Likambo eza, likambo eza nini mpona peuple congolais? To biso bacongolais, mpona tozala bien, eza likambo keno mpona todiminue nabi, parce que partout faut bango kuna ezali soko biso kuna parce eza na mo lingala obana kuna, parce tobana lingala, mais ye bango na barbes mpe awa bazali kuna ezali, mais lokola kuna yango eza na français, toyeba phrase yango te. Kena barbes ngo bazokata, bazoki yango na telefone na barbes awa na château. Mais c'est pas différent. Kende na Saint-Denis awa, lobi na tukita na gare, moto abote bonte parmi mondibu telefone akimi. Non, c'est pas différent. Non, eza kombo. Wana yango yango kina awa na poste, soki moto aoyiba ndenge olobi wana, eza kozanga te, aza nde fainéant, aza nde fainéant, parce que il peut pas travailler. Akokoka kolamuka na 5 heures te, akokoka kosala wana te. Yango omoni na bapiaka, il faut asala eloko wana. Mais na biso kuna na bamboka na biso neti Kinshasa, na Congo mpena ya kuluna eza te. Eza parti bakena mbongo, non, eza parti bamanque à faire. Mais kasi awa siko na poto, tout est possible, mais eza bango nde balingi te. Toyoka romain, bon, tala lumière, ozwi motu moko oloba o Google, naza Google, omoni Google nde mona waze na musique, donc Google bakomeli ye. Donc ozosuka otraumatiser baparole, papa. Omoni, tozwaka na Congo, eza kino ezali manque ya faire, oui, possibilité eza te, mais boulot mpe eza te. Mais na poto tout est possible. Mais sikoyo bato soki bazwi bango, eza volonté na bango moko. Empe baromain wana baza européen ti bango baza lokola mingi okota na Brazzaville ndenge bakota na poto awa, c'est rien. Donc soki baosala ngo, eza bamanque ya bonne volonté oyo bali kocontinue na place te. Vous comprenez? Donc on n'est pas pareil. Donc biso eza mingi kino tya misala, ntango mosusu misala okomprendre kino, ah, kuna esi ete plan, parce que bayebaka babatia ndenge wana misala ebele boye, okangi bango, otie wana mosala. Soki moto akimi mosala nde obenge kuluna, mais yo opesi moto mosala te. Soki moto obenge kuluna, ofo okende mosala, mais akosala na kompani nini? Mais parce la poto awa, kompani ezali oyo, papa, awa awa kutu kosala te. Mais so ya poto, so tozo comprendre ya poto na Afrique, papa, wana seke toyeba, toyeba te ntina ngi obima libanda ya mboka. Vous comprenez? Parce que ici en Europe, tout est possible, tout na j'ai dit, mais tout est possible, faut être d'abord courageux. Mais na biso na Congo, naza nanga courageux, mais mosala eza te. Machine ya café ezongisi mosusu, café, machine ya kaka limite wana na kebe limite to ekoma pa eloko ezali. Yo na kati maloba kitoko, obi kitoko te, kitoko te. Na kati maloba te, vo même lelo mosala eza te na bamboka, mais famille baosala quand même effort ya kodémerder, kodébrouiller par-ci par-là. Mais lelo kaka nde baodébrouiller par-ci par-là, oyebi ke l'état komi koya koka bango su bamesa na bango ke yo mama oza na temps okende marché te, parce que peut-être mbongo afuta na gambela obe na marché eza te. Ka liboso ya lopango na obi, bon, nabimisa mwa makala, mwasa na fufu na nga, mwasa na mapa, ndenge ezalaka, ndenge totika baidéologie wana. Mais omona kaka bandeko na biso bambila baza barwandais te, baza étranger te, kaka popula bambila congolais, bandeko na biso, bamama na babayaya na biso, bamasa na biso, baoya basali badésordre, baobotola bango babiloko, peut-être babiloko mosusu ntango ekendeke libela. Tantôt mare ayi na fond na ye kaka ya 50 euro bien 100 euro, bino boye bopanzi, bokangi le reste, boke boke nango. So bana oyo baza na ndako, il faut balia, il faut bavivre. Ntango bino bosali bamama bongo, bango baosala nini? Est ce que ngai nayebi te? Na 2000, 2001 je crois, nga namona mwana na 2001, namona mwana ya 8 ans aoteka matembele na nzela. Masa, mwana 8 ans na Kinshasa, amemi matembele. Baoteka bana mosusu, yo oyebi, okendakendaka bakino, oyebi biso tozwi na baopportunité wana te, ozonga su mboka, mais yo okendaka, okola na mwana 8 ans, 7 ans oyo akoki kozwa éducation ya bien, aokende mpena etide bamambo tu, mais omona mwana aoteka mai. Mais ndenge aoteka mai wana, idéologie na eza nini? Mbongo wana aokende yango na soir na palais, baluka mwa matembele, mwa fufu, mwa biloko mpo balia. Lelo na bamarché toomona nyonso na baréseau sociaux. Nayebi te soki président na biso na régi, pardon, soki bakoki kobalancer biso image wana, tomona nde bakuluna baolela, misusu baoloba: toke, toyebi biti na biso te, tokosala nini? Eyebani mpe te. Toyokaka bilanga masa baconfirme yango mpe na 100 te. Bali bilanga, oui, bilanga toboyi te, bilanga eza mbongo. Ndongo outi koloba bilanga ya mbongo, ngai nakanisaki kutu bakosala bilanga te. Selon nakanisaki nde baozwa bakoluna wana, bamisusu baza na bakata baétude mpo mbongo ya ntango eza te, bamisusu bazwa bachance ya kokenda ta na ekole te. Selon ngai nakanisaki nde bazwi bango wana, bakokende kozongisa bango étude kuna. Ocomprendre? Leta azwi, aforme bango, baoyo bakobima ingénieur, babimi baingénieur, baoyo bakobima soki banani, bacadre bango kuna. Comme ça, ntango bazozonga capital, bazongi na mwa eloko mo bamemeli biso, esala biso bien. En tout cas, na régime oyo baza kobalancer biso image wana, bandeko na biso batala vraiment degré bakuluna bakomata, bakokende wapi? Balingi babwaka, babwaka bango wapi? Tomeka kolanda. Merci. 300 $ eza te, 300 $, 300 $ chaque fin de mois. Omoni, oyoki? Mpe nakendaki, nakoma te. Mbongo opesaka ngai ya bamaso babotia na nzela te. Nake bolonga mateka na mosala, nayebi te. Zelanga mbongo epai Ismayaya bombela ngai mobemba ya liwa te, atandele tokomonana. C'est bon, tomba papier. Ça va, ça. Merci. Louti komona image yango na pasi na mawa. Kinal omoni bamasa na yo, baleki no, bandeko na yo, degré baolela, degré baomona mpasi na kati ya motema na bango, place baokende nyonso wana. Kinal, ntango omona yango, esala yo nini vraiment, na ndenge bamare, bamama na biso bakolela bana na bango baokende? Non, ezosala mpasi, elingi esengo, ezosala mpasi parce que na Kongo, komona bajeune ndenge wana bakangi bango ete bazalaki bakuluna, parce que mpo bakanga bango nyonso baza bakuluna, parce que bakangi bango à plusieurs reprises. Donc bakangi bango déjà trop. Yango moni keno décision, ntango ndenge bakangi bango mosusu bakuluna, mosusu bayebani, bakomanda lobi nango bamona ozo na quartier. Et puis bamama quartier wana baveni, bakoma kolivre bango, bango moko: "Papa, tolembi nani kingandi azalaka na veni wa numero 10, ye mpenza soki asimi machete aboma tala te." Donc eza bango livre bango, tomonaka livraison ya pizza, mo tomona livraison ya pizza na poto, nde bango livre bango na pene na kili. Donc balembi. Donc kokende wana, bazokende wana, lumière eza mabe te. Gouvernement zwi likanzi ya kitoko. Nanzolanga nyonso oza Très bien. Otala nga te, otala elenge te, ozoconstater, otala elenge te, ozobanga makambo. Otala bamessage bato baokoma. Voilà, bongo eza te. Donc mpona kino baza, l'État azwi likanisi wana pamba te, parce que bakangi bakuna trop. To bakangi bakuna trop, bango na bakangi bango, babimisi bango, même chose, bakangi bango, même chose. L'État azwi likanisi ya nini? Mais balubumbashi kuna, mabele ezali ebele ya kosala bilanga. Mais Kinal, bango basalaka mibale. Kinal, eza 15 pondu. Okimisaka. Biso papa moko 15 nzeta pondu elesi. Masa, place wana okimisaka, ntango olobaki bamama baleli. Baye parce que bakangi mutu apres nsima mikolo abimi. Aobima pourquoi? Baobimaka pourquoi? Po leta na biso moto akozwa mbongo ti. Non, non, bongo te. Yo na soki bakangi yo. Non, ezali bimela ndenge nini? Parce que eza mpe na baleta wana ya des gens, eza bato mosusu bana kati ya société wana baza corrompu bango moko na bakuna, bazali baza na liaison na kuna wana. Donc omona bake basali dega, baye, soki esimbi bakateli mpe moto wana, soki mpe esimbi te. Na Kongo omona kino to bademuda eza te, bango nzoba wana po ezala fula kaka moto ya ngandi. Donc aza lokola Kongo biso na bakangi yo awa, bafuti yango futa. Ndeti oya moto oya. Comprendre, na Kongo so ozali kino ya te, onga mwana ya général te, ça sert à rien. Donc bakangi bango ndenge wana, il faut bakende parce que bazo mérite yango. Imagine toi, moi je suis je viens de la famille bien éducatif kino maleko que je suis. Papa na nga aforme nga kuluna. Mais kuna c'est quoi? Kuna ezali base ya ndako ya éducation d'abord ya ndako avant tout, parce que on doit trois sortes d'éducation: zo éducation ya base ya ndako, zo éducation ya école na église na environnement. Mais comment se fait-il que nous jouons comme kuluna? Bato bakulu batindi yango eza une fois? Non, bakulu batindi ezali bakanga bango à plusieurs reprises, donc c'est déjà pluriel. Donc l'État décidé que non, lokola bato baza à plusieurs reprises, il faut bakende kosala bilanga. Bilanga ezali mpo basala la nation. Napesa exemple, moi mpona bilanga. Moi napesa exemple. Azonga, azonga mayele. Lumière, je suis Google, je suis Google. Omonaka Félix Wazekwa ya na musique, Kilian Maleko azali Google ya bacomédien. Napesa exemple moko mpo ocomprendre. Omoni Peugeot automobile na Poissy, Peugeot mpe basala ba fabrication ya voiture automobile na Citroën. Moi, il travaille là-bas, il travaille, j'ai fait là-bas deux contrats. Oninga bien bino chef na nga, mais boulot eza makasi boye. Mais comment ozosala quatre actions na une minute et 8 secondes, mais faut osala papo faut kaka eleka asinga? En époque ezalaka ya baprisonnier, oyenga bien, mpe basalaka bavoiture Citroën na Peugeot na Poissy awa. Donc ça veut dire quoi? Donc baprisonnier bazali bato oyo bazali bateti, bazali badélinquant oyo leta akangi, akangi alembi. Donc amosi oyo aboma eloko mpona koboma boye ekomi massacre. Alors bazwi punition, basali nini? Batindi bango. À l'époque ezalaka bongo. Anga mpo nanga na contre. Eza contre te. Débat te, eza juste analyse. Ye poza na analyse nanga mpe. Tozonga mwa moke, tozonga mwa moke sur toi. Oyebi lelo na poto, toza na poto, olobi bien, na poto lelo awa, na poto, na France, baprisonnier batravaillaka quand même na kati ya prison. Prisonnier akoki kozala awa ndanda, pardon, tikala naloba s'il te plaît, Bouquet. Prisonnier bakokanga na cité, na ville, na libération, ayaki na ye libre, aosala eloko moko te, ocomprendre, aosala rien du tout. Mais ntango l'État azwi ye, ake kobomba ye, abandi kotravaille, mbongo aotravaille, mbongo na ye. Ntango akobima mpe prison, so asalaki 2 ans, 3 ans, ntango akobima, abimi mpe na mwa eloko na motu, po bazwa mpe baformation na prison. A na poto bazwa baformation mosusu. Omoni akotaka sans permis na prison, mais ntango abimi, abimi na permis na ye. Mosusu akotaki sans formation, abimi, abimi na formation. Bele tomona bakota baprison, babima bapaki na bango ba 10 000 euros, parce que il travaille, il gagne un peu l'argent, tout ça, tout ça, banini. Oui, pourquoi pas organisation wana na place bino l'État na biso? Naoboya l'État te, en tout cas respect lisusu naobakisa, vraiment respect bakonzi na initiation bozwi. Pourquoi pas initiation oyo bazokena avant bazwa na boule ya kotindaka bango libanda mboka? Papa, toza awa, omoni biso tobeta, lobi tozonga po tobeta badégâts oyo esalami place bandeko na biso bakei. Pourquoi pas avant batinda bango wana, kaka na kati ya capitale baprison eza, baprison Makala eza, tout ça, tout ça. Soki ata prison Makala ekomi moke, bakosala uniquement prison moko boye na centre na kati, oyo moto mpenza azalaki illettré libanda, okoti, osali 2 ans, 3 ans, ntango oyo na mwa eloko na motu, bakoki kosala yango. Eloko nini ezangi biso? Rien du tout, mon frère. Voilà, non, rien du tout te. Non, opesi nga olobi eloko moko bien parce que moto nyonso wana eza sage na maloba. Moni Congo prison centrale biso ya Makala, ntango batongaka yango bayebaka te kino biloko wana. D'abord il faut ya bakangi prison moko kino il faut bazwa bagage moko intellectuel na kati ya prison. Soki okota prison Makala, ndenge tozala na poto awa, na ntango bakoti prison na poto, prison mpenza garde à vue te, mais prison na kati ya prison eloko ezala na kati. Olingi basket, okozwa epa basket, okobeta basket na yo mwa bafumo mosusu na kati kuna nyonso nyonso okolo bango wa tout à l'heure. Mais kuna biso na Congo eza ndenge moko te. Donc eza ndenge moko te, eza ndenge moko te. Donc tolingaka kodifferencie bongo te parce que poto na Afrique etiaka kokana te ata mokili. Donc eza pasi. Etikaka kokama te. Pourquoi aussi longtemps bango awa na Europe baobénéficie mpa na biso baafricain? Yaya, tozonga na mwa moke nsima. Bango awa mindele baobénéficie epa na biso. Oyebi, lelo soki Afrique eza te, Europe mpe ezala te. Lelo soki vraiment Afrique eza te, ou bien lelo soki biso baafricain tolobi ke tokanga, oyebi ke na Europe awa tina kwani ovanda. Nayebi. Po nyonso baodépendre epa na biso. Voilà. Bacourant, voire même batelefone oyo, batelefone oyo tozosalela euta chez biso. Voilà, nayebi, toyebi, toyebi. Mais mpona nini te sikoyo, yaya? Omoni nga, mpona nga ko eza kaka amour, tolingani te. Nga, selon nga, tolingani te na mboka wana parce que lelo kinal oyo booganga, soki batie yo kaka pembe na gouverneur kinal, conseil moko ta malonga yo opesa gouverneur aussi lo tozala na poto, yebi bametro, batramway, batrain, bamambutu. Mais na ndimi te opesa gouverneur mpendaki te. Omona ville ya capitale, omeka na otia ata tramway moko boye ekenda ata Victoire, Bandal, ozala idée wana te. Mais tramway na Kin, c'est rien. Courant ya biso moko, matériel tout basalaka, bamabende, babiloko tout, banini wana eutaka epa na biso, papa. Mpe so biloko euta chez biso, eyemata nango avion, eya 8000 kilomètre mpo eya kozwa valeur awa. Mais il faut tozala ndenge nini? Nga mpo nanga seki na obeta. En tout cas, bakonzi na biso, botala kaka bapoche na bino te, botala kaka avenir na bino te, botala avenir ya bato nyonso. Po lelo, mpo bozala bien, botikala icône ndenge bato mosusu batikala ba icône, il faut population azala à l'aise. Soki population aza à l'aise te, en tout cas mawa si mawa, mawa sur mawa. Sikoyo kinal mpona propos ya bamama, ndenge bamama bazolela bana na bango, bake baolela peut-être mpo bana wana babandaki kolisa bango, ndenge baoki kosala bakuluna wana, baozwa bamike mike, baomema na ndako, bamama baolia, ou bien bazolela mpona pasi ya 9 mois, baotala 9 mois na bango kaka boye, bana bake mpo nde baolela bongo. So tobi tobeta mpena, topanda seki, baolela mambo ebele na kati ya soki bakendaki na esika moko ya bien, na esika moko ya posé, en tout cas balinga balela te. Le contraire, balingi kutu bapesa gouvernement félicitation. En tout cas, organisation, illustration bozwi mpona bana na biso, merci, bakende. Mais bamama baocontinue kolela. Pourquoi baolela? Parce que bayebi mboka. Bayebi mboka te, eza mascara, eza mascara. Parce que mpona bana na bana bien, mpo bana bakende kuna, eza bakangi bango à plusieurs reprises. Ozomona baza bakuna teke ya lelo, moto ayibi lipa, bakangi ye. Okoba bati nde baotinda wana, eza bakuna baza massacre na Congo. Eza bakuna bazokanga bato, bazotaka machette sans oyo akati machette kino sans ayoka souci te kino amonene congolais. Olinga bien. Donc c'est pas que bato ya Congo bakuna moko boye lilipa to nguba batindi ko. Non, faut faire faut faire attention avec ça. Place wana eza mabe yango wana. Donc eza bakuna parce que ozo mutu ozona mabe, eza. Écoutez, écoutez, écoutez. Juste analyse. Non, nayebi vérité malembe. Eza baparent mosusu babiki non na big bon, c'est 100%, parce que makambo ezanga te. Ya bamama mosusu babiki non, mwana ye abaka kuna abaka butu, akota na 5, bayebi c'est 100% na Congo wana. Mais sikoyo esala mama kuna te parce que mosala eza te, naokotela bango te. Bango te. Lumière nga bantu ezali na Congo, mosala ezala na Congo, eza ya congolais. Zela. Bon, je ça maman, écoutez, on a mal doucement. Si on a une bonne éducation à la maison. Mpo nalesa mama na nga, il faut nakende yiba nga. Bon, to napesi exemple ma doucement, okotuna Google. Mpo nalesa mama na nga, il faut nakende yiba. Non, c'est juste que naluka naluka nateka to nateka mai to nakeba kuna nasala nini. Comprendre? Donc ezali ba manque ya volonté. Ba parents na bango eya na bakuna mosusu ba parents na bango bazali baza inclus na makambo wana. Parce que pasi eleki na Congo, ba parents bayebi ke mwana bango baza kuna. Sikoyo bato oyo bazolela majorité wana bayebi na bango ke bana bango kuna, bazolela mpo na mascara. Ye parent mosusu oyebi ke mwana moto alekisaka nga, mais alekisaka nga na mosali. Esi yo soki otuna mwana yo aye na semu na soso, otuna ozwi yango wapi? Batuna? Batunaka te. Mwana akoti na TV na ndako na ntongo, bayibaka ba TV babuki kuna pa TV na ndako. Si mama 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 aza oyo araisonnaka na vie. Mama atanga, yo tuna mwana yo television oyo na ndako euti yango wapi? Batunaka te, yango nini television na ndako. Ozokoka donc eloko ozo ezalaka base yango siko base eza fondation eza lokola ndako ndenge tolobeli ndenge awa soki base fondation ezi mabe tovanda lokola tovandi awa te. Donc base ozomona biso meme na poto kuna ezali mpona bachange yango nkombo lumière na poto délinquance ezali mais parce que eza deux kombo différent kuna kuluna awa eza délinquance délinquance awa ezali tomona yango te mwana botami mais azobuka bagare ya jevisi azobuka bassin denis azosala n'importe quoi mais mwana botami ya soki ozosala nini eza manque ya kozwa to manque ya gane to nini amonaka nyonso aliaka bien amelaka bien tosaka bien mais mpo nyonso azobuka babagare ya bassin denis ake pesa batike abuki aleki. C'est l'éducation. Et puis l'éducation, c'est quoi? L'éducation, c'est la fête de la famille. Comme je suis là, je suis un papa responsable. J'ai mes deux enfants, Jennifer Maleko et Eti Maleko, oyo baza na kombo na ngai. Mais lelo soki bana bazotambola bien te, baotoya papa na bango. Yango omonaka mwa asali gaffe, bakonvoka papa. Bakonvoka papa pourquoi? Faut savoir pourquoi bakonvoka papa. Et parce que yo papa moto ofanda bana wana. Il faut faire attention na vie. Donc tozomona bango mosusu ozoleka d'autre part ata mboka eza pasi ya kosala te mais eza base mpe ya ba parents. Eza parents mosusu ba néglige mpe bana toboyi te bana bandoki bana bakomi bakulu na libanda parce que ba parents ba néglige bana. Oui, na makambo mosusu cas exceptionnel ezangaka te mais toyebana tuka en cas général soki omoni mwana na yo akomi kulu na kongo wana na famille na bino ya soni. Pourquoi? Parce que borataki éducation na ye. C'est pas que mbongo eza na pasi faut mwana akoma kuna. Donc eloko na koyebisa yango wana. En tout cas merci mingi na bato oyo tobomesaka kolanda les lions de la presse. Balobi les lions de la presse eza awa uniquement kaka mpona kobeta masolo, mpona kobimisa ba verite, mpona kosala ba promotion, makambo ebele ebele. Les lions de la presse eza awa, eza kaka te ke non nanani nanana gauche droite, non. Lelo en tout cas toza na Kinal, tomeki kosala analyse na biso ndenge bomoni ndenge analyse eleki. En tout cas merci beaucoup na bato bozwi temps ya kolanda biso, ekosala vraiment bien. Kinal na nyonso oyo yo sikoyo olobi wana, en tout cas nga mpo na ngai so na bino bakisa kaka bamama bazala bango kimia na nyonso oyo touti kobeta, ba mère bazala vraiment kimia mpo so tosali sujet yango eza mingimingi mpo na bamama, eza vraiment mingimingi mpo na bamama. Omoni bamama à tout moment kolela bapasi badouleur esalaka biso pasi mpo tosalaka kaka mpo na bango bazala bien, bakende mpe kopema na kimia. Sikoyo ndenge bango baolelalela, conseil nini oyo opesa mpo baolanda biso? Conseil nini opesa bango bazala bango kimia, bana na bango bakokende bakozonga tranquille, tout ça ou bien nini? Bon, ngai conseil napesa bango wana, soki mama odikaki mwana yo bien na kati ya ndako eke bamemi na bakoti ya barange oyo ya bato bake bake mboka wana Lubumbashi mpo esa bilanga ndenge na konza kuluna wana okoregrete nango. Mais soki obiki yo opesaki mwana éducation ya bien te na ndako, ekoyebaki yango ke mwana yo azala kuna kati, parce que bango mosusu na quartier omona bela baye kofuta mama Kingandi, tala mwana wakati ya machete, mais mama wana omoni ke mwana na ayelaki sukali, ayelaki miliki, aza na ntango papa mwana te, aza na ntango papa mwana te. Mais soki oyebaki bongo, mais koma kolela soki otindi mwana na kuna akisala bilanga mpona ekolo kolela pwani. Mais soki kino mwana oyo azali mwana moko atangaka, ata mwana moko très éducatif na ndako, ata na classe na ye bien, asa atikomporta bien na quartier, Ah, dans ce cas là soki oleli oza na raison mais soki omoni kino aza na biloko bongo te soki oleli oza na raison te parce que quartier bamonaka te na quartier balinda soki omoni quartier balembi yo déjà babi eh, ye mpenza soki ye mpenza fo akende kaka ye eh, il faut ke eza barapport ekendaka conseil na kopesa bango soki ozo oroupe education ya mwana na kati ya ndako eke bazwi mwana na yo batinda liboso ezalaka bazoboma ona mwana babomaki mwana yo ya kuluna basalaki boye to bakati eh, bakangaki ye batindi kote moko gouvernement eboyi kotinda moto kote moko ya mabe mingi bazwi soko likanisi batinda mwana akende kosalela nation eza mabe te ntango ya kokende formation wana Je pense qu'il y a combien Une année, hein, je pense. Non, je crois 2 ans, 3 ans. Oui, même 5 ans. Mais tant qu'on exemple, ceux qui vont, bah, moi, le gouvernement, c'est bon. Moi, je suis un reconvertir na Kin. Dans ce cas-là, on se dit, moi, on a bien matoi. Qui, moi, nous, okendaki. Et nous, punition, te. Moi, nous, okendaki. kozonga nango su te mais soni neti nga mwana wana mwana na jennifer maleko na jevisi awa abuki abuki mpe bato batiki nga papa balingaki papa aza artiste comédien lumière tomeka mpe kodigere eloko wana eteke parent responsable ça veut faire quoi esalanga mpasi eza mona bango bakende eza formation eza mpe bango bango te tozomona bango bakende mais eloko na kosala na gouvernement eza nini ndenge bake kuna bazosula na bango bien eloko na kosala na gouvernement yango bino merci le lion de la presse je pense kozolanda nga eloko na kosala na gouvernement ntango bozwi bana wana etaki na congo ke bazovanda bien te ke baosala badesordre ke makambo ebele ebele bango bapesa opinion na bango mais soki lokola omoni keno place ya derokade bango eza na lubumbashi mpo na bilanga mais nde botindi bango kuna bozwa mpe soin na bango bien kosala bilanga to kosalela nation eza kozala esclave te na vie olandela bien donc bazwa soin na bango na ndenge na bango po tomona na poto te kozala esika tomona na poto bapinie baprisonnier mais bazolia ya kolia kolia ya basket na bango ya basket mo football mo sport ya sport donc so ozwi soin na bango bongo bien nde kozala baesala kino na ntango so bakosala 5 ans nayebi te mpona gouvernement te so basala 5 ans na ide bango bakoto bazonga congo bamakanisi ekola mais soki ozwi makanisi yango initiative yango ya bien te yango mona soki bauti kuna bazoi bazwi bazwi kikuna bango plus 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 wana osala gouvernement yango wana parce que soki ozo guerre parce que bokomi bango bosekreste bango abenga bango mais place moko ezali kino baomona mima ya bien kolia bien eza te baosalela na nation bokangi bango bozali bango to baozonga sikoyo ekozala plus pire ino nasenga gouvernement yango wana président Fatshi oyo bazobenga lelo beton parce que mpo likanisi na ezwama cela veut dire président mpe andimi yango parce que mpe komona ba oh, ba général kasongo basinie o oh, ba général ya basinie cela veut dire elekaki mpe ye moko président de la république donc bazwa baza bapeuple congolais baza bandeko na biso bazwa mwa soin na bango na ndenge na bango malgré tout bakanga bango teke bakuluna mais baza bato bazwi bango bien mwasi na bango na ntongo balamuki bake basali nation ndenge bakosala yango bakonini na ntongo to bazongi mai na bango soko ezali mwa kolia na bango mwa place na bango mobe bazoi mama ntango mpe bazonga ntango moto ozonga na formation eloko wapi mpe kozonga azonga mwa likanti moko ah place na wuti eloko moto kovanda na france awa makambo tozwa oza formation ya lumière okendaka mosala ti ya formation olinga okende kongo boye nano mwana ide moko ya poto alors kosala mpona kongo na tomitambola bien ntango oti boye donc eloko nasenga gouvernement na biso yango wana po soki badelese bango okomi na bible aloba te obenga démon sept fois bazonga na combien 10 000 fois voilà yo conseil napesa yango merci en tout cas kina alobi vraiment yo mo trop capital nga mpe na kobakisaka sete mpo na leta na biso ezala vraiment gt en tout cas ezala vraiment gt kozala vraiment bien ya bien ndenge bake wana bazwi encadrement ya bien ntango bakozonga bandeko mosusu batikali peut-être bango mpe bakozala na mposa mpo ntango baomonaki baninga bakendaki. Baye na mwa eh, mwa bagage na moto mm. Baye na mwa responsabilité moko boye, odiminue mpe odiminue, en plus epesa bato batikalaki baye bango baoya. En tout cas, eza lokola nga na ye pa di ovanda kuti di ovanda si okuti vie na nga wili kunda, exemple vie wili ayambi nga wili kunda edi nazo te mezo place boye mango kaya témoignage susi nde ozonga bo ah edi na mazo kuta kuti me kuti vie wili kunda mais abi azo place e tu be o même mama yi comprendre so ndenge moko na bango to bake kuna to bazonga bona na mboka ah so bazonga un jour ah tuko to tuko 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 bana mai totika makambo oyo omonaki banditisme to likulu na Congo ekosali nini, ekobese. C'est ça. Merci beaucoup. Tomeki koacite mo moke sur l'effet akuluna, pardon. Awa sikoyo kinal mwa 2 ou bien 3 minutes kaka, tomeka na kobeta lisolo oyo euti koleka na Belgique mpona viol. En tout cas, kinal, ntango yo ovandi oyoki makambo ya bongo esalami, esalaki na ndenge nini? Parce que komona makambo ya bongo eza Kinshasa te, eza na Poto. Omona neuf garçon oyo baza ba age ya ba 16 ans, 18 ans, 19 ans, bazwi mpe kaka même génération na bango wana, bato ya mwasi bamemi ye, bamelisi ye badrogue. Nsima komelisa badrogue, baye batandi ye nde batandaka Thomson, nzela baotumba ye, babandi kosala ye bisalasala na nyonso wana. Mpo na yo, nakuti kolanda kutu mwa extrait mwa moke ya video, mwana moko bazwaki wana aoloba nini, aolobaki oh mais esala nini, mama na nga kutu amonaki yango, alobi na ye eloko mwa malonga te, bongo bino boya grimace. Ça veut dire que mama amoni ye makambo wana, mpona mama asepeli na ye. Sikoyo yo, sikoyo moto ovandi omoni makambo ya bongo, oloba nini, papa? Non, eza mpasi, c'est triste, parce que nakozwa ngo eza mwana na Jennifer, parce que naza na mwana mwasi ya liboso nde basali ye bongo. Exemple, napesi exemple typique. C'est triste, eza mawa. Et puis kozwa moto aza inconsciente, kotiela ye eloko na verre to na place moko wana to akoma moto moko akomi lokola ivre, babenga yango bolangusi mwana bato mpona bino bosatisfaire babesoin na bino. Mpona oyo bango na sens moko mpe bato balanda biso bandako, omoni, mpona tokende vraiment na ndenge ya justice te, c'est pas bon, eza mpasi. Ndeko na nga na balabala yango na Poto déjà, je pense yango wana ba 18 ans. Si, si. Ouais, 18 ans déjà na Poto eza déjà majeur, mais majeur yango eza eza faux majeur, 18 ans déjà oyo moto awuti na mineur moko boye akomi kaka neti parce que mo vite fait mais moko oyo libele bongo eza na faux majeur ya majeur moko lokuta nde nabenga yango. Mais bango na bango. Même bango na bango, mais ndenge ya logique des choses, mais 18 ans omona nga naza nango eza ngo faux 18, 18 ans ya normal, mais il était loin 20 ans, 21 ans, 22 ans. Donc cela veut dire awuti na mineur, mais amati moko moke akuti na makambo wana. Donc esalaka mpasi. Et puis pourquoi na neuf garçons? Et puis entre les neuf wana, il y a les Congolais là-dedans. Mais sikoyo lelo bato bazolela bamassacre na Beni, bazolela bamassacre na Kivu. Bongo sikoyo massacre oyo bosali, oyo bamanifestation basali wana, esali na Kivu to na Beni? Sikoyo nyonso Naosisa te, naosisa nyonso wana te. E nyonso wana na nyonso wana, pourquoi faire ça? Moi, c'est une garçon, moi, c'est la conviction. Même tu peux avoir une fille à 17 ans, mais c'est il faut avoir la conviction. Nous allons dire ye moko azoyeba kino aosala ba consentement na ye nde bosali yango. Même si la police arrive avec no consentement na nga, mais nazoba oyo ya woli kunda aza mokolo asali ayebi mpe azali so ozoba mabe, ayebi yango. Mwana ya partir ya 18 ans okokenda ye, mais ezala conviction na ye. Faire attention, 18 ans, oui, c'est bien, mais sikoyo 9. Et puis 9 yango na conviction na ye te parce que elle a été droguée. Et en plus erreur grave ntango baosala yango bazozwa image wana eza sabotage. Et en plus biso sabotage total. En tout cas eloko biso nakozele peuple congolais, peuple africain, biso toyebaka te. Omoni image na yo, ntango bazwi image na yo, bafilme yango eke bapublie yango, biso tobangaka po biso bakongo tobangaka kino oba okesamba ekomeko baprocédure. Omoni bapublie image na yo wana nanga bino bolandanga, so publie image na yo eke ya nini, eke image na yo ya bolumbu bapublie na yo, oza na droit ya porter plainte parce que eza pornographique te, bakodédommage. Biso bakongo tobangaka nini? Tobangaka no baprocédure. Papa, na poto awa atoza na mokanda te, bayeba bongo okoki loba mbila kobanga yo te, bakozwa yo, bakoencadre parce que eza non assistance à une personne à danger. Siko biso tomona bapublie, ah, nanga mpe congolais tina te, non, oyo naza na moka te. Donc mpo na publie moto, parce que mpo moni poni bato monaka ba XXL wana, boni misala botaka bandako mpona ke rapide XXL. Donc oyebi eza signature entre na mwasi na mobali, basali yango, bayebi kino eza publié na public. Olandinga bien wasi. Mais oyo eza oyo toyokani te, oyo nga na signe te, mais comment tu peux faire publier ça ya monde ati komona yango? Mais lia toyomela poto, biso toyabana tobota na poto te, mais nde toyomela tokota bayebi toyeba eza na ba article moko ezalaka na batribunal. Papa, soki omoni yango, même article oyo oyo balobaki lokakol 250 bar 00 esenga sepili maka eza mokie, eza baarticle moko ezalaka kaka moko oyo soki ofambaka te, okotaka kasho te, okondima te baarticle ezala. Donc moto apublie yo na bolongo oyo oza nango na confiance na yo te, tu peux le porter plainte parce que eza consentement na yo te, parce que c'est payant to x, parce que x x ekozwa yango. Bon, napesi exemple ya vite fait kaka ya ndeko mosusu oyo tomona vite fait, oyo tomona vite fait, bon, ndenge kotanga kutu kombo te, tomoni vite fait. Mais oyo wana ya ndeko na biso totomona vite fait, faut oyeba eza te ke ye moko azwaki image. Ntango kotala boye, azomonana mpena ye moko moto azwa. Na service spéciaux. Bien, osala bien na service spéciaux, na place provenance ya video, place euti. Papa, so oke na au moins ke ye moko ayebake no alinga koma na ye acteur ya XXL. Mais soki eza bongo te, na service spéciaux akozwa, azwi video wana, aporte yango plainte na service moko, bakolanda, bayoki, bayeba place video na provenance nango, papa, source. Siko biso okoki tomonaka ya likambo ata moto oyo ata na ye akei pa lobi, aleli tilapia, azongi, akei pa golf, aleli tilapia, azongi. Mais te, okende makambo wana azobanga yango okuna kosenga français. Papa, mama, français ya mbila ata ye ute bayokaka na bango. So omoni koza na yo convaincu te na video na yo basali yo, porte yango plainte mokolo yango. Ntango baka tiye nde bakomprendre ke tiye alinga loba eloko tel. So omoni eza eleli yo te mosalaki yango, mais nga na kama ofandi kwana, mais porte les plainte. So omoni koporte plainte, c'est que yo oyebi yo mosalaki yango, c'est sûr. Kinal mpona makambo wana obeta na bamama, mpo olobi bien, parmi 9 bana oyo basalaki eza wana, bacongolais mpe baa na kati. Sikoyo bacongolais nde baa na kati, bamama na bango, conseil nini oyo yo okoki kopesa? Mpo baza bandeko na biso, bana wana baa bana na biso. Voilà. Biso toa babantu, oui, non? Toa babantu. Voilà, tant toa babantu, makambo oyo bana wana basali, baconseil nini oyo yo okoki kopesa mare? Est ce que eza foti ya bamama ou bien eza kaka bana ndenge baokola, baozwa baéducation na bango par-ci par-là, yango eyomema bango bongo, ou bien eza kaka évolution ya monde oyo ndenge ezokende nde makambo eyokoma? Merci beaucoup, Lumière Esengo na kati ya Lilo de la presse ya Edine Image. Merci mpona nalinga baquestion parce que nalinga koloba trop, naza lokola nzonzi biso bakongo, meta bakongo tobeka lokola nzonzi. Ozopa donc eloko wana, eloko wana ekotia kosala na mokili te. Mais bona eza nini bokozala délire na bino oyo bokosala, parce que esalamaka nango nyonso oyo baboya awa, bato mosusu bakosala yango sikoyo nyonso baboya, mais emali yo te, eza délire mosusu kosala yango. Donc Eza dernièrement problème eza biso na biso yaki non publication tozoboya to bapublie que non président moko abimaki na mboka tel, c'est bon, bapublie président abimaki, okomana publication boye eza boye, en tout cas mikanda bapesi mikanda publication wana, c'est bon, mais ezangi intimité kusi bapesa bango bamama oyo omoni biloko ya ndenge wana, c'est pas la peine. Bozongisa na acte elekaki ezali ti sikoyo ozo comprendre te, est ce que eza nani, mwasi to mobali, oza ozeba te ebimi ndenge nini. Bon, process nango. Mpona lisolo balobi, la fille ya question azalaki fille moko azalaki trop fière, babandaki kolingalinga ye ka ndenge basi babudaka, basalaka orgueil na bango. Eloko arrive, garçon moko azalaki wana, mwana moko boye, ye moto aza de base lokola 3 4 personnes bayaki na vie ya fille wana. Fille wana abudaki nde bautilize masa na bango moko boye, masa yango mpe soit disant aza boga, tout ça, tout ça, banini. Masa ntango aye akoti na vie ya petite wana, petite wana, bon, comme te masa ataki présentable tout, petit wana ye ndima la vie ya question. Ntango aye ndima, ezalaki fête moko ezalaki entre bango na bango, bazalaki plus de 80, 80 bajeune fille te bazalaki oyo même âge na petite wana, la fille ya question. Basali makambo, eloko arrive, ndenge bazalaki wana, bafille wana bavandi na table, bango déjà bayebaki déjà dossier ke lokola petit wana oya lokola bafiere abudaka biso, tokomelisa ye boye, tokosala ye boye. Mais aye na nsima kinal kinal olanda, malgré biso tu toza wana, mais aye mpo na yo, mpo yo nde motu oza numéro 1 epai na ye. Tovandi, boyemelisa ye masanga, botieli masanga, aokela masanga wana, bobamba ye babiloko. Sikoyo na nyonso wana, kinal Na comprendre, na comprendre yo, lumière esengo nyonso wana, en tout cas eza bien te, parce que omoni même Yesu mwana na Nzambe bamekaka ye. Satan ayebisa ye bikino soki oza mwana Nzambe, comprendre, longwa likolo kwei na se, totala soki obika, po te oza mwana Nzambe. Batantaka moto te, c'est pas bon. Nde tozalaka boye ya lumière, même boye na sol, même JB Mpiana aza mwasi mosusu kende JB Mpiana mpe alingi mpe boye JB mwasi mpe abiki na boye na JB Mpiana oyongo omoni mosusu mpe nakino ye wuli kuna mpe na boye adere bifi oyo ata ye wuli kuna mpe na boye na ngai, okomona. Donc ete na exemple nga azopesa na vie, il faut pas que no ezala kaka ke no mosu alingi yo, il faut kaka andima kaka yo parce que oza motu tel, parce que nazali ya lolo swami, parce que nazali ya nani, nazali na greve wana siza ngani, non. Donc mwasi na mwasi azala na goût na ye, ozopona ngai acte wana ezali prémédité. Acte wana basali wana ezali prémédité, donc eza acte moko eza nayebi te papa, eza na baloi mpo yo osamba te, nayebi ezosamba na moko papa. Biso tozoleka bacriminel to nga sambi toi nga koma olamuki boye fusamba koto kuna, olamuki fusamba kuna, nga sambi manzele sek. Donc papa, soki okota okota baprison te, okoyeba te baarticle ozomona pene kino article 250 bar 00 55 demi elobi boye, eyebisi yo bongo, yo ezalaka mpe. Donc mwasi bafokisaka ye te, mwasi nako mingi, mwasi oyo kuta ndako, soki osengi ye na butu ekata ya kolemba, soki oforce ye eza viol, oyebi yango bongo. Sikoyo akombe plus fort ya mwana bato, soki aboyaka bino, soki alingaka bino te, mais comment bino kosala ya équipe ya 9 personnes, boza dio ke boluka bokitisa ye, bazo mérite prison, ozo comprendre? Donc na vie ce n'est pas bon, il faut donc eza mpena bien te na sens wana. Donc eloko nalobaki no, bazali bato oyo bazo komérite vraiment na ndenge ya bien, bazo mérite eloko bafo basubir eloko bango basali, parce que tout c'est tout. Nous on a 9 personnes à une fille, et puis une fille de 18 ans, qui peut accepter ça, nani? En tout cas eza vraiment mpasi mpe mawa komona bana na biso ya communauté congolais. Bakokoma na baniveau oyo bayebi te yo bazolanda nini. Biso toyeba bantu tozonga mwa moke nsima, bakolobela si bamama bamama. Oui, na poto, éducation ya poto eza ya poto. Biso toza babantu, towuta kowuta, toyambi koya. Tozwa éducation oyo biso towuta nango, oyo biso tokola nango, oyo bapesa bana na biso awa. Totika te bana na biso bazwa éducation moko oyo. Oui, malgré babotami awa, baokola awa, baotanga na bana yango awa, mais ntango aye na ndako, mama atanke bantu, mateya, conseil, olakisa mwana koma akoki kovivre. Bacamarade misusu oyo omoni ke camarade aza na idée mabe, na nzela mabe, meka kokima. Tout ça wana, bamama, bamama lelo, en tout cas nakosa bino te. Mposo otali bana wana baya ba âge ba 18 à 19 ans, bamama na bango nde baya basi na biso. Okoprendre, bamama na bango baya basere na biso te, basi na biso. Pourquoi bakokoka su kozwa encadrement ya bana te? Trop de téléphone, trop de téléphone. Mama avandela neti heure oyo, 20 heures, 21 heures, mama aza na telefone, ayebi te mwana aza libanda oyo aza na ndako, ayebi na ye te. Bana yango mpe lokola bafrançais ebele ya boto, mare baloloba agrimace, mare kaka mwa deux phrases, trois phrases, mare avandi na ye nie. Ok, yango te. Tala sikoyo esika oyo tokokende lelo. Basali mwana wana, soki azalaki mwana oyo ya yo moko, basali ye bongo, ou bien bafrère wana, bana wana oyo basali bongo, avandi na palais, amoni mpenza petite sœur na ye basali ye makambo wana, batindeli image, osuka wapi? En tout cas, bamama, tomeka nanu vraiment kozonga na idéologie na biso, idéologie na biso baafricain oyo mpena ya obenga mwana na litoi, okamonele litoi mpena, ata babetaka te, litoi, zolo, monoko. Bobosani babiloko wana tu, bamama, kofina mwana monoko, okamole mwa litoi, nyonso wana bamama tobosani. Pourquoi kokende na basentiment ya bongo ti tokoma na baniveau ya bongo? Awa naomona Blaise Tiakala azo kotala biso, akoseka. Namoni Aziza ABC, étoile d'amour, étoile d'amour. Yo oyebi, hein? Troisième personne elingi ezala yo na plateau oyo. Na yo. Et puis nani, Libia, na kati te, olimbisanga, pardon. Bato wana, il faut bazala condamné po eteya bato mosusu. Obligé. Voilà, parce que so baza condamné te, parce que balobi ke non, so baza condamné te, parce que quelle éducation oyo bakopesa bato mosusu? So batiki bango ndenge wana, ça va se répéter encore. Neuf personnes contre un. Papa, tobona nini? Équipe ya football, comprendre yo, équipe, deux équipes différents, yo neuf na motu moko. Esimba te. Nayebi te. Esimba te. Voilà, sikoyo niveau viola te, esimba te. Comprendre, et puis donc bazoviole ye, baviole mwana ala se ya dream, eza ye te. Donc bakochasser à combien plus fort. Donc il faut bazala condamné mpo eteya bato mosusu. Makambo wana so oboye moto bango te, parce que naza moto abe. Non, tozali bato, toza bato oyo tozoteya, toza bato tozopesa éducation na Congo, na Afrique. Et puis pourquoi pas na biso toza bacongolais? Makambo ezokola biso na communauté biso congolaise, faut tolobelaka yango na baka wana yango te. Biso bato nyonso na basentiment, mais sentiment oyo kosala kosangana, non, faut boyokana yango, faut boyokana. C'est pas bon. Po ndenge mwana nga nasepela yango te, nasepela yango ata moke te. Mwana oyo basali na neuf personnes bongo, ça tient pas. Voilà. En tout cas, boyoki ndenge chef na biso Kinel Maleko alobi, ça se fait pas, ça se fait pas. Oyo eza juste kaka nga mpo na nga vraiment na olobela lobela bana na te, mpo bana baza na bango bana, malgré basali bamakambo wana, na olobela bango te. Nga mpo na nga eza kaka bamama. Soki masolo wana ekontinue lisusu, toyotalaki bamama, bana wana, bamare na bango baza bacongolais. En tout cas, tokozwa baimage na bino, bafoto na bino, tokolakisa bino yango, bato tu bamona, mpo boza bairresponsable. Bokoki kopesa bana baéducation te. Mwasi ete kaka oyo mwana obeta yango wana. Soki makambo wana ekontinue lisusu, tokoki komona ke bana na biso bacongolais baza na kati ya makambo wana. En tout cas, tokobimisa bamama na bango, bafoto bamama na bango, baimage ya bamama na bango, tokotia na réseaux sociaux, parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. En tout cas, nabosani te partenaire na nga Maya Isengo Nowela. Nabosani te Guilain Mayala balobi mwana poto ya tongo engambe. Nabosani te grand frère na nga Freki Masala molongani na ye Onya Dikete balobi on est toujours là ya Rachel Esenji. Masolo yango le lion de la presse yango oyo lion de la presse toza na besoin ya ba idee na bino toza na besoin ya ba soutien na bino toza na besoin ya ba présence na bino ekosala vraiment biso bien nayebi te soki kino akoki kobakisa un deux ou bien trois paroles mpona kochite na biso. Voilà, nga nakobakisa eloko moko en tout cas merci beaucoup mpona kosukisa. Merci beaucoup en tout cas na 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 direct kitoko et puis na émission kitoko oyo toleki topasse nango epai ya Edino Image le lion de la presse. En tout cas merci beaucoup, faut tozalaka boye parce que toza ba congolais, faut tomenga toza vivre omoni ntango eza likambo ya koloba oyo ezali kino likambo oyo eza édifiant ozo koédifie peuple congolais et pourquoi pas peuple africain, pourquoi pas tolobela yango. Donc il faut tolobela yango na ndenge mabe te. Nakobakisela na biso biso tozolobela yango awawa, toza ba parfait te liboso na bino, toza mpe kaka basumuki to mpe bato gafaka, mais c'est juste mpona biso na bino tozwa mayele. Bino olobaka ye azoba boye mpo na motu mpona na bacommentaire eto ye aza nani, ye aza parfait te. Je suis pas parfait, mais c'est juste que non, toloba kaka mpo todéveloppe parce que tolonga makambo mabe na communauté na biso, yango tozoloba. Epuis bato mosusu bakoyeba na bango, mais lokola babengama te mpo baloba na média, boye baya na media eza te. Biso bango mosusu tolobaka awa, bapesaka biso kopesa ah kina ya kolobela biso leka loba, yango tolekaka toloba tosala na liste mpona toyeba ndenge tokotabola na communauté na biso parce que eyateka eh bacongolais mpenza eh vous les congolais parce que yoka na communauté na biso. Donc c'est ça, c'est une émission édifiante. Bon, partager l'émission, naosala na bino bopartage émission oyo, émission oyo ezali eza émission oyo ezali édifiant. Bino bopartageaka kaka bozoba, soki bato bafingani bopartage, moto asali wese opartage, mais émission eza édifiant oyo ekodifie nga na yo po tozwa maye to bato nyonso bopartage, bopartage yango te. Bopartage l'émission mpona ko koede ndeko na biso Edino Image akontinaka toujours kozwaka biso ba image. Tala heure oyo tozali awa na plateau eza black ya sengi eloko te, et en plus bosabone mpe susu bosabone le livre de la presse. Tala plateau kitoko boye, malili kitoko, osala boye donc makambo nyonso, plateau kitoko boye, Tala nde livre ya presse ezi image bilengi. Olingi osala émission na yaka na yo, oza maloba koloba, yaka bokosole bino image plateau kitoko boye, toza na direct, mais tala toleka na direct, mais tala na nsima soni bozomona bozomona yo bino balio na kini bomona bango na baza epuis bomona ye kuna fofuta yango na zo te nazo te komona kati koma mpe basi na rando fose modèle bango olive. Donc c'est juste bozo biso tozo aide bino, mais bino mpe boaide mpe biso. En tout cas nasepeli mingi na émission oyo eleki na ndeko na ngai Lumière Esengo. Boye topartageaka boye eza bien. Bamama na biso boyeba ndenge ya kodike bana bandako, kozwa kozwa responsable ya bana ndako eza kaka mpona kafe elekaka te, mpo nomona bana na kafe keno nayambaka bana na bien to basket te. Éducation soki ya bana ezokokomplete, parce que lelo oyo soki mwana asali likambo na gare bakobenga mama mama ngo nani congolais, soki tozonga to évite ezalaka tomona kani tomona bato mosusu wana. Donc kosala kopesa bamama tozala makasi na nyonso. Donc mpona kosukisa, en tout cas lelo ezali journée ya mon président Gianni Faye, Gianni Faye, Franco na bango, Franco na biso, Franco na biso nyonso tout. Toza plateau Edino Image. Okoyimbela ye wana président na biso. Toza na présence mpe toza mopanzi ya Willy Kunda. En tout cas aza vie moko boye atikaka biso te, très cool, très bien, très sépan envers nous mpe bapeti na ye. En tout cas Gianni Faye, c'est ton jour aujourd'hui, amuse-toi bien, mais n'oubliez pas Dieu existe. Mon président Gianni Faye, Nzambe apambola yo, abakiselo ya mingi, komeli na yo ebakisa masusu, eker na yo eker ebakisa masusu ekoma triangle, elweke ekomi triangle. Gianni Faye, c'est ton jour le 11. novembre 2020. Yo moko bi mbula oyo osali, yo botama lelo. Nga nabotama le 3 novembre, yo oke le 11. Yo Franco na bango, nga Lutumba na bango. Tangi tolandana. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. Wana eza kaka juste kaka mpona le lion de la presse bakoki korate te kosouhaite président Gianni Fay bon anniversaire. Wana eza ngai te, eza le lion de la presse moto basouhaite yo. Gianni Fay, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Gianni Fay, na bango. Joyeux anniversaire. Mokolo ya lelo Gianni Fay abotamaki. Gianni Fay Franco na bango epe. En tout cas, merci na bosani te général Mayele, le lion de la presse yango. Toza na besoin na bino. Boya, boya, boya na le lion de la presse, soutien na bino ekosala mwa bien. Tosengi eloko te. Présence mwa moke moke ekosala kitoko. En tout cas, merci, merci, merci. Bamoda trop, napesi mbote na Fabio Lima depuis quelque part. Masanga aye mpe na partage l'émission trop. Fabio Lima depuis quelque part. Et puis na Liban mokonzi na Marseille, ya baka yokani ye moto nyonso kamisi balema alema. Président Tumba Tukuwese, motema passage bokete kilo ya Damari. Maman sociale femme en espèce. Merci beaucoup na oyo osala mpona artiste mokili na Maleko, hein? Mireille Kabangu, hein, place oza depuis quelque part. Non, non, ba te. Merci beaucoup oyo osalaka mpona bana na mibale Jennifer Maleko, Héritier Maleko, papa vous aime tant. Et deux images. Merci beaucoup tosuki wana mikolo oyo ekoya tokobeta susu analyse. Au revoir. Le lion de la presse, on est là tout, toujours. Tokodokisa bino bientôt. Le lion de la presse. Tokodokisa bino. Que Dieu vous fasse fiole. Fata fiole. Kitoko. Que Dieu vous fasse fiole. Bakodoka. Banani bakodokisa bango? Que Dieu vous fasse fiole. Le lion de la presse. Ya Ulikunda. Ya Ulikunda. Ya Ulikunda. Ebino image te, il faut bongisa bien. Président, président ebino image.